Saratola otalaka ye? Natalaka bangubu l'hippopotame te. Nga atala baso baza lokola witi te, basa propre. Ndenge nga natalaka, nga kotala mwana wana. Janvier. Nga nakotala mwana yaya na yo otelema na émission pamba na yo otelema, bakoma mosusu kotangela yanga te. Karine na bifulafula no fula. Yo otalaka Saratola te? Karine na bifulafula no. Te, Janvier, toyokana no. Bakoma mosusu opesa bato bagombe oyo bangombe na ngombe to tala ngubu oyo criminel. Eza na bato baza mikolo ya Karine ti lelo bape na bazemi te, kala mingi te na kotanga bakombo na bango, baza ebele ya mais batalelaka kaka Karine. Pourquoi? Po aza numéro 1. Yango nde bomonaka mutu soki aa numéro 1, bakombe yaka toujours ebele. Malika aza hypocrite plus, Malika aza hypocrite makasi. Oh, Malika hypocrite? Aza hypocrite, aza songisongi, bato nyonso bayebi. Mais ngai napesi Malika faute par rapport ya bongo, mais Carmel Odia ayaki na raison, ayaki trop pressé. Feye pa yana na YouTube, nakoyeba nde ningam natiaki zemi te. Ngai namoni kaka mami na ngai libumu evimbi, nakotuna esu ya combien de mois, bien combien de mois te. Tosola. Basele na bango, association na bango ya bamalfaiteur, ye na nanyo na nene oyo kuna moyibi, oyo kuna abebisa vie ya bato ya musicien, akomisa ye chimiste, asalelaki baji, azwi cercueil, apesi atambola nango. Yaya, okokufa wana, cercueil bakokundo na yango. Mais bazongisi kaka mpo bafaire comprendre bato ke Malika mpe aza songisongi. Yango ndomoni bazongisi bamakambo na bande kotonga bato gauche à droite ya kala na ekiri wana, po quatrième ya kobala na ekiri wana ti sikoyo ayebani te. Nayebi te so Lorachu mpe yo bapropose yo, mais Lorachu yo mpo bapropose eza mwa mpasi wana, sens ya basa mabala te. Wana na kirindika. Nayebi so mura pd. Oh. Oh, oyebi te Kovo pd, Carmel lesbienne, ozwi su Fivete, ah, Mayamba bapesi ye te kitoko a epa Nzambe, mais eloko mo Nzambe alongola kati na ye. Lelo ezaka nduta. Oh, Janvier, Janvier, ah, Janvier. Na propriété wana mpenza bacéder ya kocéder. Wana oloba ngo kaka mpo bato baseka, tozoloba ya solo. Ah, botanga alobaka eboma mwinda epu lobi lobi tokoyoka mpe bo e mami ya mobali baosepela te libala bu nalingi te ezala bupia, mais nalingi continuité ezala. Mais Malika faut ozala na bagarde-fou. Yo omona ngo? Ngai so na nalala mwasi Omona ngo? mabe te, bolimbisa, excuse nga bamama, nalingaka mpenza nde Kofa aloba na oboma mwinda te, ngai na opelisa mwinda mpo tomonana mpenza. Omona yango, Janvier, ntango ozoloba bongo? Feti alataka baba, botika moninga vivre ko tala nde deja baokende na danger ya kopanza libala. Moninga balingani te. Malika, fungola miso na oyebi so un mois ekosimba, ekosila mpe toyoka mpe libala no ekufi ya. Botika moninga vivre ko tala nde deja baokende na danger ya kopanza libala. Moninga balingani te. Malika, fungola miso na oyebi so un mois ekosimba, ekosila mpe toyoka mpe libala no ekufi ya. Merci na bandeko fidèle à internet nyonso bolandaka biso na badifférentes chaînes na biso. Naza na esengo ya koprésente bino émission ya mokolo lelo, émission na bino 100% News, émission ezalaka en caractère socio-culturel, oyo ezalaka présenté na humble serviteur na bino Second Kapanga Kapangalogie. Merci encore une fois parce que boza ebele de partout, boza kolanda biso na badifférentes chaînes na biso, ndenge tomesana koinforme bino toujours na temps réel, ndenge tolobaka comme l'actualité nous oblige, tozalaka wana mpona koinforme bino baabonné ya badifférentes chaînes na biso. Lelo, par rapport ya masolo oyo eza koleka toujours na baréseaux sociaux, par rapport ya masolo ya bandeko na biso ekiri nzika, par rapport ya kisongisongi, par rapport ya boye, par rapport ya boye, en tout cas tokomekami mpe kosimba mwa masolo yango ebele, topesa nano mwa badetail nango awa vraiment na badifférentes chaînes na biso, elongo na invité du jour na biso. Toza na ye Janvier, ye nde toza na ye. Ye aza analyste moko ya makasi, confrère na biso, alobaka tellement bien, ye mpe alobaka vérité. En tout cas toyeba nanu vraie version ya affaire oyo ya songisongi, affaire oyo ya bandeko oyo baza kobebana, oyo baza séparé. En tout cas toyeba nanu vérité, source ya likambo yango lelo awa. Alors Diedo, image fongola de biso. Janvier, bonjour. Ouais, bonjour yango ndeko. Boni? Ouais, par la grâce de Dieu, santé kitoko, super posé. So moni navandi boye, seke eza santé pepe. Vraiment. Boni makambo nyonso ezokende nini? Ouais, makambo nyonso ekeke ya kitoko, surtout Karine Mokonzi la baron, la patronne na babi, madame YouTube, moto asimba YouTube na maboko, moto alesaka biso, aliatisaka biso, apesaka biso bavie, moto oyo bana biso batangaka na nkombo na ye, bana biso baliaka na nkombo na ye. Karine Mokonzi, place aza, napesi ebote, napesi bachinois, bana membre, bato tu bolingaka biso. Janvier Wata na bino, mokonzi na bino yeyo. Mwana bamama. Voilà, Janvier Wata, lelo tolingi tobeta nango masolo par rapport, mais tokende nanu par rapport à zemi Karine. Yango mpenza, zemi wana ezolobisa bato ebele, hein. Kasi yango nde. Zemi wana ya Karine Mokonzi, en tout cas toyeba te zemi yango. Zemi yango toyebi te. Par rapport à zemi nanu, tokende nanu zemi ya Karine Mokonzi. Zemi yango eza toujours zemi ya vrai, eza zemi moko eza créé to tozo comprendre te, parce que zemi wana ezolobisa mwa bato ebele. Ondire eza yango bablague, ondire eza base. Yango so aza mwasi, Karine akobota, akobala, nyonso to etangami mpona mwasi. Karine aza mieux placé osala yango. Yango nde ozomona ezolobisa banguna. Yango omonaki banguna mpena baoki gauche à droite, baotala kaka Karine Mokonzi. Mpo ani bakobeta ata lisolo ya Gloria te? Mpo ani bakobeta ata lisolo oyo te elekaki ya Josepha Chako te? Oyo babeta ata lisolo oyo ya mame te? Kaka Karine, kaka Karine. Bino vi na bino nyonso totala kaka Karine. Boenviaki makasi, bwaka faible. Karine aonda alekaka bino. Nayese bino ke Karine aobota, obala. Karine afingi nde mutu te, atongi mpe mutu te. Mais na video na ye nafingi mutu. Mais zemi, c'est comme c'est créé polémique. Alors polémique ya zemi wana, bato bazolinga bayeba na vraie version ya zemi wana. Est ce que eza zemi moko eza créé to eza zemi moko réel? Baoswanka na libumu na roba. Sikoyo zemi wana, po vérité ebimaka la fois passée ke zemi wana eza nango zemi te, atiaka na ye babilo mwa créa zemi moko boye mpona ocréer kaka makambo. Tala nde ya kotala, omona ndeke bamoni motu libumu monene, bamisusu baloba wamelaki vitamine, yango nde ebimisi yango bongo. Bamisusu zemi ezalaka mofo motolu. Bino moko bozwa bapalpite bopwani. Moninga so aza nango, aza nango. Zemi ebima na mokongo te, ebimaka liboso. Liboso ezalaki soki aza nango, mais lero esa filma lero soki aza nango ye kutu. Mais awuti osala video moko wana, bato batali, alati robe na vert, libumu evimi. Mais sikoyo bokomi osala yango so analyse, bokomi sikoyo ondima esu te oyo atiaki biloko. Oh, bamisusu bakomi okontele oyo te eza na ya 7 mois, etikali 2 mois, tozokontele oyo bino botiaki yango. So ne yo pene ozalaka. Jour alala na mobali nini na mbeto, est ce que bino boyebaki? Jour ekotelaki, bino boyebaki? Botika mpe lere mo bongo. Mama Evon Longombo, napesi yo mbote place oza. Papa King, trois fois mwana poto ya kala, mama mami na biso, napesi bino bambote. Bachinois, bana membre, boza deja ya kosepela lere oyo. Zemi yango ezala combien de mois, Janvier? Nakoyeba ndeni ngam natiaki zemi te. Nga namoni kaka mami na nga libumu evimbi, nakotuna esu ya combien de mois, be combien de mois te. Nga loka. Par rapport à expérience na oza mobali quand même, nayebi te ozanga mpe mwana te, zemi wana ekozala ya combien de mois? Nakoyeba kutu te, mpo naza mwasi te. Mwasi nde moto ayebaka kolo zemi, mwasi nde moto ayebaka bajour zemi ekotaki, mwasi nde moto ayebaka ou bien docteur. Nga naza médecin te. Nga namoni kaka mami na nga libumu e wo. Sikoyo nasala nini? Mais moi que d'autre part, bato ebele basepeli na zemi ya Karine te. Bamitia mabe, babandoki. Zemi ya Karine ezocréer bapolémique, bato ebele ondire baza. Po aza star. Bato ebele basepeli nango te, on dirait mpe aza kotorturer Karine, aza kotorturer bato na zemi wana. Nayebi so ya kosaka te na bato babotaka te, bato nyonso bakomi mal à l'aise. Eza na bato baza mikolo ya Karine ti lelo bape na bazemi te. Kala mingi te na otanga bakombo na bango, baza ebele, mais batalelaka kaka Karine. Pourquoi? Po aza numéro 1. Yango nde bomonaka motu soki aa numéro 1, bakombe yaka toujours ebele. Bato tu balingaka kaka baarrache bakoma numéro 1. Mais numéro 1 ya YouTube de toujours bayebi eza kaka Karine Mokonzi, la baronne, la patronne, mama Yvonne Longomba. Karine nde makambo. Janvier Wata. Nayebi so suku. Mais nayebi so zemi oyo bato bazozela ata mosusu, c'est comme si omoni lelo ezalaka zemi ebimi, tomoni zemi elobi mpe omona oyo zemi yango elongwaki nango, zemi eza te boye na boye quelque part. Bato bakomona yango ndenge mwa bathéâtre, biloko zemi ya Karine ecréer. Au nom de Jésus. Bamona yango ndenge eza théâtre, eza humour, parce que Karine asala maboke te. Lelo koyebisa bato. Bato basala maboke, bashuga bashoga, basaisai, baladi esobe. Karine aza star ya YouTube, bozela akobota. Donc akobota na ye, bato baassurer bato, bachinois na bachinois. Événement mibale tozela. Événement liboso tozela le 30 juin, mpo eza déjà na jour ya Wenge. Après kobota ya Karine Mokonzi, histoire annoncée, événement nyonso keya turo eza te o tozela yango année wana tozala 2000 combien? 23. Po événement mosusu eya. Po toyaka na de événement oyo ekoleka oyo eza te le 30 juin nakobota ya Karine. Voilà, Janvier Wata, lelo oyo moto epeli na YouTube, ekeri ndika oyo lelo songisongi, oyo songisongi eza kolobama entre ekeri ndika, bamalika, bacarmel Odia. Toyeba na vraie version yango eza nini. Bacamarade baza ensemble, batonganaka boyeboye. Toyeba nano, tozwa nano vraie version nano ya kisongisongi ya ekeri ndika. Nani aza fautif selon yo? Donc tozomona koto Malika, koto tout le monde, bango nyonso baa bafautif. Vrai aza te. Omoni écurie oyo so esangami basodome et Gomorrhe, wana eza déjà écurie te. Bapédés, balesbiennes, nazoyebisa yo, eza eso écurie. Bapédés, balesbiennes wana na Kirindika? Nayebi so Moura pédé. Oh. Oh, oyebi te? Kovo pédé, Carmel lesbienne. Tala siko écurie bon. Grâce mpe babilere mo mpe akomaka na ye. Akomaka na ye. Mobali. Oh, c'est vrai ça? Oh. Ah, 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 ah. Oh, le mo akomaka na ye. Grâce mpe yere mo, grâce te. Oh. Le mo akomaka na ye. Sikoyo basi baza kuna mokie, mais baa bapetepete sport. Mais ce que eloko nini ekotisi kisongisongi entre bango na bango bami? Parce que lelo oyo bafere yango ya balibala yango tomona. Eloko ekotisaka kisongisongi eza te. Lelo mbelimbeli eza na kati wana, voilà, mbelimbeli eza na kati. Nani nde aza auteur ya masolo oyo ya séparation oyo? Omoni, toza nga mpe mosusu, oza na Samigra msu mpe tokotonga Diazwa. Soki aza te, tobeta lisolo. Diazwa aza, ah, Diazwa asala eza déjà kotonga, mais il faut ozala na bamaîtrise quelque part. Il faut ozala na koyokana, ezalaka bien. Eloko ezoboma bango, baanaki ya amitié te, baovivre na hypocrisie, baovivre na concurrence. Oyo aleki, oyo aleki, ah, ngai fo naleka moninga yango. Omona, oyo abalaki, nga mpe fo nabala. Oyo akendaki Dubai, nga mpe fo nakee Dubai. Oyo aso mutuka, nga mpe il faut. Mabe, vie eza bongo te. Quelque part tozomona mpe déjà, on dirait libala ya Malika eza en danger, parce que tomona yango la fois passée ya Grâce Temo, ezalaki boye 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 jusqu'à ce que libala Grâce Temo ekufi. Omoni te, quelque part mpe on dirait baluke, bazolukela danger moko boye na libala Malika. Ekomi déjà en danger, libala Grâce Temo. Ngai napesa yango 6 mois mpo nayebeke bon, eke mosika te. Oyebaka ndenge? Nayebi ke Grâce Temo. Oyebaka ndenge nini? Wana eza bagoût ya Grâce Temo te. Grâce Temo alinga bagâteau chantilly, alinga mobali fo. Mobali ya Grâce Temo bazalaka wana, azali bagoût na ye te. Te, wana bagoût ya Grâce. Si bakóma na mariage, libala. Bagoût na ye te. Alingaki asepelisa mokili. Alingi asepelisa mokili, bamonaki abalaka, mais kobala ya motema te. Aza na bagoût na ye oyo alingaka bagâteau chantilly. Oyo ngai nayebi, ye alingaka plus bagâteau chantilly. Sikoyo ntango tolobi, ntango toloba masolo ya Carmel, tomoni Carmel na mobali oyo bazalaki na ye, kolo zemi oyo, surtout ezoya koloba mazemi oyo elongwaki, oyo alongolaki zemi pare, toyebi te soki alongolaki to zemi elongwaki. Mais quelque part bavidéo bafingaki na mobali. Mais sikoyo bato oyo bakoti wana, bami na ye mpo basoutenir ye, bami mosusu baza contre masolo wana ya ndeko na bango oyo bazalaka na ye, oyo bavandaka na ye kirime, oyo baliaka na ye, bamelaka na ye. Quelque part ozomona te hypocrisie eza mingi na makambo yango na barelation oyo ekiri ndika, hypocrisie ya moto. Wana eza ekiri te, wana baa mitema mabe, balinganaka te, baovivre na mbebo, baovivre te ke nde baninga bavanda basaliki ya métier. Nde biso tozalaka na bajunior Liazo, nde tozalaka na bamagali Kongolo, nde tozalaka na basara Bolingo, nde tozalaka na basamigra Amba. Bango baza bongo te. So problème eza nde toza na YouTube. Biso so toza na problème, na nalobi te ke biso mpe nde toza awa tozala na baproblème te, mais so toza na baproblème, tovandaka dans l'amiable, tosololi, tolobani, c'est tout, c'est tout. Tomema yango jamais na YouTube. Bamo déjà ozomona ke moninga loka Carmel, ndenge aza na problème entre ye na Malika, oyemba mo régler moninga na YouTube, eya déjà kimuta mabe, eya déjà séparation. Mwa olinga mpo baloba, mpo bato ya YouTube tolalaka te, tosala nini? Analyse. Tant toya tolobi, tant toya tokoloba boye, gauche à droite. Sikoyo nani ozomona? Tant toya déjà tolobi, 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 omoni te ke amitié eza te. Po awa tosalaka na bato analyse, mpo bango mpe basalelaka bato. Pourquoi pas basalela bango? Nga sikoyo conseil na opesa bango, bayaki trop pressé, bayaki na posa ya succès, mais bato baye comprendre bino ke boza na vrai amitié te, mais succès yango mpe eza te. Yo songisongi oyo ozomona ya makasi. Ya liboso eza Malika. Malika azali songisongi, bato tu bayebaki Malika azalaka songisongi. Atonga nani? Grâce Temo atonga nani? Oyo fi ya théâtre nani? Nani? Cardozo, Ladona? Te, Ladona te, mosusu. Belvi. Belvi, bavoice ebima, toyebi. Mais ape moto lokola atonga ye bongo, ifa bovandi te, bopesa conseil. Aza nde hypocrite, ayeba place ya kotonga te. Yaya, oyo eza YouTube. Ntango aotonga, ifo talaka ntango nde babimiso na mpwasa. Mais bato balobi. Aza mpe mabe mabe. Sikoyo oyo nga namoni ya Carmel Odia wana, azalaki camarade na bino, bwande kolia, bwande komela. Quelque part problème eza, ife bovandisa moninga, bosololi, bolobi nini to bomemi na YouTube, mpo biso bajanvier toya koloba, mpo biso bajanvier toya koseka bino. Yango mpe toyoseka bino, bopanzani, bapede na pa, pedo na ngambo, pedo na ngambo. Lelo oyo nzange nzange ya mura mpa ndosa émission na ye, ozwi susu oyo kovo. Nayeba te, bato bazwa mpe bakovo yango peda modèle ya bongo. Ah te. Oh. Na préféré te. Mais quelque part, masolo oyo, ntango toyoki ke bandeko babebani, basongisongi, bavoice ebandi kobima, baréalité, bavérité bandi kobima, mais bato bazongisi Malika na problème oyo ya bavoice oyo ebimaka ya sere na biso Bellevie. Ozomona quelque part oyo baoyo bakovo aza pour Carmel par rapport ya rando oyo Malika aeleka kala par rapport ya babiloko, bavoice oyo ebimaka mpona Bellevie. Pourquoi bakokota Bellevie na bafere oyo? Bon, bazongisi kaka, bazongi kaka na nsima. Bazongisi Bellevie na makambo, Bellevie na makambo oyo osali. Nga mpe na comprendre te neti msu Bellevie na nde ya mabe te. Non, namona ye te, nayebi mpe bosusu, ata tokutene boye, nayebi nanga mpe ye te, nayokaka kaka kombo. Po nga mpenza bato ya maboke mpenza natalaka nanga bango te. Bato ya bathéâtre wana mpenza natalaka bango te. Nga bato ya bathéâtre oyo natalaka, oyo namonaka, oyo nasepelaka na bango, oyo basekisaka nga, natalaka Saisai, natalaka Esobe, natalaka Shoga, natalaka esu nani, Samika Amba. Ye mpe asala théâtre, ye mpe moto ya maboke. Bato nayebi na motu na ndolinga mpe mingi buyibui. La Duchesse mpe natalaka ye, nanaka na poto nani, ba Hans na Vie de Loin mpe asekisaka nga makasi. Bamisusu wana mpenza natala na ngango te, mais bazongisi kaka mpo bafaire comprendre bato ke Malika mpe aza songisongi. Yango ndomoni bazongisi bamakambo na bande kotonga bato gauche à droite ya kala, po bato ebele mpe bakokotela Malika. Mais bato bakotela Malika, babi Malika azalaka clair, Malika aza Malika aza clair. Aza clair, Malika aza plus ke aza hypocrite te. Bato ebele bazolobela yango bongo. Malika aza hypocrite plus. Malika aza hypocrite makasi. Oh, Malika hypocrite. Aza hypocrite, aza songisongi, bato nyonso bayebi. Mais ngai napesi Malika faute par rapport ya bongo. Mais Carmel Odia ayaki na raison, ayaki trop pressé, fait pas yana na YouTube lele nsa love en famille. Il faut abenga camarade na ye, basolola dans la miable, basololi solo bosoko, oloba ne oloba ne. À part ça, c'est tout. Ntango oye na YouTube, tovanda, tosala yango analyse. Bana bazosambwa bango bie biso bango lelo e mosusu ke libala ya mani ekomi ya danger. Lelo mobali nde bakomi otie na baminiature. Lobi lobi tokoyoka mpe bo e mami ya mobali baosepela te libala bu. Nalingi te ezala bupia, mais nalingi continuité ezala. Mais Malika fozala na bagarde fou ndenge ezokendele bien te. Kolinga te bato bavandela yo réunion, bato baseka yo, ekosala bien te, ezala exemple à suivre te. Ezala mpenzake batali mpenza ekiri na bino, batali: "Ah, eboma emunda ye mpe aboyana na mobali abalaka. Ah, Grâce Temo ye mpe baboyana na mobali." Malika kolinga ozala troisième te na ekiri wana, po quatrième ya kobala na ekiri wana ti sikoyo ayebani te. Nayebi te so Lorachu mpe yo bapropose yo, mais Lorachu yo mpo bapropose eza mwa pasi wana, sens ya basi ya mabala te. Mais est ce que oza wana sens ya basi ya mabala te. Oh, aza na sens te ndenge nini? Aza mwasi, amérite abala. Komona kaka Lorachu boye, aza na sens ya mwasi ya libala te. Na ndenge nini? Osusu makiki ye kutu Nzambe apambola ye na nzoto, apambola ye na elongi, mais poussière na poussière, aoyeba place atelema te, aozwa chance ata mokolo moko te. Succès eboya nzoto. Ozwi su Fivete, ah, mayamba bapesa ye te kitoko epa Nzambe, mais eloko mo Nzambe alongola kati na ye lelo ezaka nduta. Oh, janvier, janvier, ah, janvier. Na propriété wana mpenza bacéder ya kocéder. Wana oloba ngo kaka mpo bato baseka, tozoloba ya solo. Ah, botanga alobaka eboma mwinda epu. Yo omonango. Ngai so nalala mwasi mabe te, bolimbisa, excuse nga bamama, nalingaka mpenza nde Kofa aloba na oboma mwinda te, ngai na opelisa mwinda mpo tomonana mpenza. Omona yango, janvier, ntango ozoloba bongo. Feti alataka baba oprotege nde baninga lere mo bakataka. Oza na bapreuve? Tozwa mopepe. Yo oza na bapreuve? Bon. Oza na bapreuve? Apeliko toza na toke piscine le 20 combien, le 28. Ngai moko mpenza na aide mpenza mayamba, naosombela yo billet, luka bikini. Ya kosuka nango na piscine eza bien. Bato mpenza oyo balobaka mpo wana eza pelco, bajournaliste baza, makambo nyonso eza. Yaka mpenza, ngai na edoka mpona billet, mais yo mo somba bikini, somba bikini na soutien. Diaz, ozomona makambo. Sukola bongo wana, eloko nayebi so mayamba, somba bikini, yaka nango. Janvier Wata, quelque part, tant toloba boye, tant tolobaki libala Malika eza en danger, Malika aza ba belle famille. Quelque part nde olobaki le linge sale se lave en famille. Omoi te bakoki kobomba bosoto na bango ya moninga te, peut-être koexpose yango na bayoutube boye, tandis que babelle famille bazali, moninga oyo tobalaka na mingi te, nano asavoure libala na ye te. Baza mitema mabe, papa Kinga. Wana loba nakosi te, mama Yvonne Longombo. Moninga asavoure nano libala na ye bien te. Mama sosala asala bacirconstance nyonso wana, ezaki mitema mabe. Sere nanga Clarisse Moyebi, dégage Malika na makambo wana, dégage Malika na ekiri wana. Balingani te, libala ya moninga eza nanu sika, eza sika. Botika moninga vivre ko. Tala nde deja baokende na danger ya kopanza libala ya moninga. Balingani te. Malika, fungola miso na oyebi so un mois ekosimba, ekosila mpe toyoka mpe libala no ekufi ya par rapport ya bapropos baninga no bazobimisa na bayoutube, par rapport ya baanalyse bazosala. Ndenge olobaka na Grâce, ndenge opesaka ya Grâce 6 mois. Mo nayeba yango. Ndenge opesaka 6 mois, okomopesa ya Malika mpe okomopesa ngo su 1 mois. Mpo bazosala baanalyse ebele ebele, esalanga mpasi mpe mawa. Nalingi ke ndeko na nga mwasi ava na ndako ya libala, malgré Bersa senta ye kuna babali ye. Esalanga mpasi. Mais quelque part makambo nayebi te, quelque part ozocompatir na motu. Esalanga mpasi. Malika, koti esprit wamona yolo, bana yolo baka misu ga ntano ozosambwisa biso boye, obimisa so basongisongi. Malika wana esprit te, bangi wana otika te. Janvier, totika. Tika bangi. Janvier. Wapi déjà na ndako ya libala? Janvier aza marié, omoi te babilo biso oloba ngo na baréserve. Aza marié. So atalinga. Wana osunge te. Nazosunge mpo makambo naoloba na efa. Ntango ozobimisa babangi, ozobimisa abotala Bercy mwana, ozobimisa makambo ebele. Mobali ana bala, yebi te Bercy asentaka. Mais aza marié déjà. Ayebi te ke mwana bazali na ndako ya Bercy. Aza deya na vie mosusu, non? Kasi yango wana nga mpe nazo expliquer ye epa Bercy asentaka koto babali yo. Vanda calme, concentré libala na yo. Ozokota na bafutilité boye, Sodome et Gomorrhe ekiri wana te nde baolinga bapanzolo libala. Yo moko okumisaka soki jumeau paradis, soki jumeau lifelo, oyebi kaka bino do nango mobenga bino bajumeau lifelo na otia su paradis. Ekiri wana nzika eza déjà séparé en deux parties. Banani baza côté ya Malika, banani baza côté ya Carmen? Na otanga nanga te, naza kuna ntina bango te, mpo nalingaka bango te, mpo tolingana. Banani oyo bazo appuyer moninga, banani? Nayebi te. Mais otala émission epa aleke tu otalaka. Nga atalaka bato te, nga alingaka plus bato batala nga. Nga na koeta pede aleke tu na sens. Na biso ozotala ndenge bandeko ekiri nzika baolekalega. Homosexuel te. So oyebisi nga otalaka Cynthia Kapashi na ye, so oui. So oyebisi nga otalaka Sara Bolingo, oui. So oyebisi nga otalaka Samika Amba, oui. Magali Kongolo, oui. Junior Diaso, yo. Natalaka balesbienne te, bapede te. Mpona nini? Nalingaka bango te, ya lisumu moko bo oyo mpendake Nzambe aboya. Otalaka Saratola, otalaka ye? Natalaka bangubu l'hippopotame te. Nga atala baso baza lokola witi te, basa propre ndenge natalaka. Nga kotala mwana wana. Janvier. Nga nakotala mwana yaya na yo otelema na émission pa na yo otelema, bakoma mosuku otangela yanga te. Karine na bifulafula no fula. Yo otalaka Saratola te? Karine na bifulafula no. Te, Janvier, toyokana no. Bakombo mosusu opesa bato bagombe oyo bangombe na ngombe to tala ngubu oyo criminel. Criminel. Janvier, ozoyeba makambo ozoloba, ozoyeba makambo oloba. Voilà, tosola nano, Janvier, tosola. Basele na bango association na bango ya bamalfaiteur, ye na nanyo na nene oyo kuna moyibi, oyo kuna abebisa vie ya bato ya musicien, akomisa ye chimiste, asalelaki bajus, azwi cercueil ya pesi atambola nango. Yaya, okokufa wana, cercueil bakokundo na yango. Fungola miso, musicien akufaka te. Yo ya na œuvre, tala kutu bavie na biso bakabose sans toi la vie atika œuvre malgré succès ezalaka su te. So tovandi, so tokoki bongo akabose bainnocent. Oyoka Naomi te, soki nani Naomi ka Naomi Kembo. Tala, ozomona baœuvre. Oyoka bahéritier te. Manda Chante. Ah wa Ibrahim. Mpe so Manda Chante aza na œuvre ne ayemba Ibrahim. Ti lelo so batyo babaka ah Manda Chante. Siko bongo yo J, ah J eza œuvre, okomi chimiste, ozalaki musicien, baninga baoke Canada ta nde babebisi vie na yo. Voilà. Et Janvier Wata, tozokende biso deya kochuter l'émission lelo oyo. So eza na conseil to message oyo okopesa na Ekiri Nzika par rapport YouTube na minute oyo, bango nde bacréer séparation, bango nde bacréer actualité moko boye mpona séparation na bango. Actualité te. Voilà, lelo, voilà, lelo. Nanu bango bakocréer actualité, actualité eza oyo. Mais tozotala bango bakabwani, oyo afingaki songisongi. Eza libumu ya Karine, eza bato baotala nde Karine aosala video na ye. Actualité yango bango baosala buzoba, baya baboki amitié te. Oyo tokoti na biso kaka na be ya buzoba. Mais quelque part, ntango bamona na Diazo, bayoka yo na Diazo bokabona, omo teke esala mpe pasi, ozomona te. Te, napesa exemple, omoni te, baa na raison peut-être komona amitié bazalaki nango. Bango faut bakabwana, wana ezaki amitié ya mabe, eza Sodome et Gomorrhe. Nga conseil na opesa bango eza te, conseil mpena na opesa bango ya bien, bozonga na lisu te. Malika za na kana Lorasu, yo mpe nakomwa mono trop na makini so makikisi, boko mwasi na mobali te, boko motia na banini oyo te, misapi te kuna. Mwana na mosusu enzange nzange namonake trop na Fivete, ye mpe bopikilika mobali etelemaka te. Ozotambola na mwasi mbinga lokola Fivete, ata Fivete akoti na douche, ata yebi ke ozomona mona kaka oyo etelema te, mwasi elala parce ngaki ya miti wana nasala yango te. Dans lelo wana, conseil opesa bango te, conseil eza nango te, minere aza te. Mais lelo oyo ozomona te, quelque part confiance eza te. Confiance, moto akozala na confiance ya moto te, parce que lelo oyo Janvier kozala na moto bozalaka na ye, otelemi, batongi yo, otelemi, omoi quelque part confiance eza te. Toloba mabe ezoya mingi, baekiri seke ezala nango te, baekiri ezala te. Biso toza na biso. Ya bino ekiri. Léopard de la Poste, toza na biso, toyoka, tobendana mpe. Ya bino bobendana. Tobendana mpe. Bokóma na niveau oyo. Te, tokóma te, mpo ya baintellectuel baza kuna. Mais lelo oyo bato balobi bacomprendre ke Malika Mania aza na gaz. Ana nini? Balobi Malika aza na buzoba. Babi Malika Mania aza na gaz. Te, wana buzoba, bofula Malika. Parce que babi lelo deuxième semaine yango oyo makambo ezokende. Kaka makambo ezokende. Et puis bato baofélicité, ah yo ozoloba, mais bato baofélicité bazali. Te, bato bakuti na buzoba wana, buzoba yaya yo bala zonga wana gaz te. Oyo eloko osali eza kisongisongi, eloko osali eza kibomwana, kiprimaire, eza kisongisongi, kibomwana, eza eloko te. Voilà, toshite na biso kote wana, Janvier Wata, mais tosola nanu masolo oyo ya programme oyo bato nyonso baza kozela. Wenge esanganaki, clan Wenge mobimba, ba Ange Adorable, le 30 juin. Par rapport na yo, Janvier Wata, projet wana nini mpenza oyo? Parce que mingi baza contre projet, mingi baza pour yango. Lelo Wenge ezongi, ezozongela bilengi nango ya kala. Est ce que koespérer ke projet oyo? Mingi te, bato nyonso baosepela nango, surtout biso bajeune ya lelo. Toamveka mpenza Wenge te na baconcert nde tokenda lelo ya bahéritier. Tolinga nde tomona Wenge wana ensemble, esala biso bien. Eza mpenza événement moko de l'année oyo biso to tolinga totala yango. Toyaka na de événement oyo tozela, événement ya Wenge le 30 juin. Biso tu tozala, surtout bachroniqueur nayebi soki monde, nayebi so bamisu bauta Poto baoya na biso mpe bato Kinshasa tozala. Toyaka na de événement ya Wenge na kobota ya Karine Abu Pierre. Un mot par rapport à lite ya kanda oyo barefulaki ya yawa, babi ipaka olela na nkombo ya Manike, aza olela na nkombo ya Ken Mpiana. Nini okoloba par rapport à ça? Aolela nkombo na bango, base bango barefule. Batrike, babi pare batrike. Batrike pa nani? Mundele a mundele. Ken ayebi oloba français? Oh. Akotrike na ndeni? Est ce que Ken ayebi oloba français? Ken akotrike na ndenge nini? Ayebi oloba français te. Manike kutu ndenge aza na Poto kutu akenda te po mso aloba Ken, mpo bakutanaka na aéroport, ye abwakisaka ngunda. Ken no français bo aza te. Taka Ken ye mo akotaki, amizongelelaki na ye, aboya na ye, bando osambisa ye gauche à droite, mpo français ayebi te. Sikoyo bakene otrike mpo wana yaya oyo eza mboka na yo. L'homme doit se battre, bunda, ekosimba. Wa mwa mobali kolelalela trop te, mwa mobali alelaka pa apamba te, Nzambe akosunga. Voilà. Janvier Wata, un mot de la fin mpona bato balandi yo par rapport à ça, et puis bato baretenir nini mpona émission? Te, mot de la fin nange eza kaka nalobi ke bazela kaka toa na deux événement ya Karine Mokonzi na le 30 juin, Abu Pia. Nani eloko aloba te. Oyo nyonso aza na mposo abenga nga +243 89 50 53 549, +243 89 50 53 549. Soki obengi nga, opesi nga conseil, esalanga bien. Mama Brazil Bokumba, my love, eh? Je t'aime. Ya Wili Musheni, code ya mboka. Mais maloba, soki eza bato baa na besoin bamona libumu ya Karine, nde tomona bariana, nde tomona banani, bato baa na mposa bamona yango mpo bandima ya. Karine aza Riana te. Bato baa na mposa bamona, kasi oyebi ya star. Kasi aza star, toyebi. Mais bato baa na mposa bamona Karine Mokonzi. Riana mpe aza Riana. Yo akosala oyo Riana asala te. Yo asalaka oyo Karine ye mofa asala mpo bato basepela, c'est tout. Ya envie Karine, akoenvie Riana te. Abu. Mais libumu mpe bato bamona yango te. Te, bomona yango te. Bon, lobaka ye mwasi ela posa na ye, mais Karine aza Karine, Riana Riana. Voilà, merci Janvier Wata. Tokomi na suka, ça n'est fini. Merci à mon réalisateur Diego oyo azwaki Diedo, oyo azwaki soin ya baélément oyo botali, hein, Diedo Diazo. Diazo, Diedo, voilà. Ye babengaki Ntoma. Clip yango wana na suka, bolanda, bosavoure bilenga clip wana. Bosali na Nzambe, bosoutenir ya besoin soutien na bino. En tout cas esalaka bien so bozotya mbongo na makambo ya Nzambe, Nzambe akozanga te kopambola bino. Voilà, bokontinue kos'abonner, kolike, kopartage na badifférentes chaîne na biso. Tozalaki wana mpona bino. Donc bapropos teni ya Janvier Wata boyoki, oyo bosepeli lisusu tozwa ye ayepesa biso badétail to aéclaircir biso oyo bomoni yango eza un peu clair te. En tout cas tokozwa ye su pour la deuxième fois po todévelopper so bamasolo yango ndenge ezalaka. Restez toujours branchés, connectés. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve au prochain numéro. Bye. Nazali komituna nini ngai napesa yo. Mingi balali na bamorgue, ebele na kati ya bopito. Mokonzi, yo nde mobateli na ngai. Nazali komituna nini ngai napesa yo. Mingi balali na bamorgue, ebele na kati ya bopito. Mokonzi, yo nde mobateli na ngai, eh. Mpona bolingo na ngai te, mpona boyengebeni na yo. Yawe, yotonda na bolingo, otonda na mawa. Mpona bolingo na ngai te, mpona boyengebeni na yo. Yawe, yotonda na bolingo, eh, kotonda na mawa, ye. Nazali komituna nini ngai napesa yo. Mingi balali na bamorgue, ebele na kati ya bopito. Mokonzi, yo nde mobateli na ngai. Nazali komituna nini ngai napesa yo. Mingi balali na bamorgue, ebele na kati ya bopito. Mokonzi, yo nde mobateli na ngai, hey! Mpona bolingo na ngai te, mpona boyengebeni na yo. Yawe, yotonda na bolingo, otonda na mawa. Mpona bolingo na ngai te, mpona boyengebeni na yo. Yawe, otonda na bolingo, e otonda na mawa, ye. Aïe, aïe, Danse pour Jésus là où tu es. Danse pour le roi de rois. Adorons Jésus. Esengo etondi motema na nga koyebana na yo e. Sengo etondi na motema na nga kozala mwana Nzambe ya. Maladie eleki yo na makasi te, bobola eleki yo na makasi te, stérilité mpe eleki yo na makasi te. Esengo na motema na nga koyebana na yo e. Sengo etondi motema na nga kozala mwana Nzambe yaya. Maladie eleki yo na makasi te, bobola eleki yo na makasi te. Sterilité eleki yo na makasi te. Yeyeyeye. Eloko te eleki ye na makasi. Il demeure le Dieu. Il est vivant, oui, Jésus est vivant, oui. Il est vivant, oui, Jésus est vivant. Il est vivant, oui. Ah. Il est vivant, oui, Jésus est vivant, oui. Il est vivant, oui. Jésus est vivant, oui. Il est vivant, oui. Nzambe ya Dora Lua, il est vivant. Nzambe ya Diego Diaso, il est vivant. Hey. Il est vivant, il est ressuscité. Il a ressuscité Lazare. Il est capable de tout. Acclame pour le roi là où tu es. Yemba ozali Nzambe yoyo, ozali Nzambe yeyeyeyeye, Yesu obongwani te yeyeyeye, toyembeli yo yeyeyeye, tobeti milolo, tobeti milolo, milolo, milolo eh. Betela ye milolo, Yesu ozali Nzambe yeyeyeye, Yesu obongwani te yeyeyeye, yo nde Nzambe motema papa, totaleli yo eyaya ye, toyembeli yo nzembo yo ye. Ningana là où tu es. Bina, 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 bina. Ah. Bougez, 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 bougez. Pour la gloire de Dieu. Lève-toi, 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 lève-toi. Acclamons pour le roi. Acclamons Jésus.